Jeune Oye, Bajen Oye, Eunui, Embazi, Bilubia Kului, Yangalala, na Congo ya tata mwana pe tata Molimo Centre. Les lois ali mardi, les amis coronavirus Bajen. Oyo tosa musala poete misala o tozali kosala ya kolona pe kobokola kunande tozulaka eloko mpona kolesa bato wana basalaka misala. Exemple mokolo na biso toyokaka makambo ya 5 mois ndenge bapapa bakangaki makambo na bango ya de toyoka kapa ya papa Mbenza ndenge tolobaka tata Simo Kimbangu avakende na likulu asalaki 5 mois, 2 mois na Nkamba, 3 mois na Mbanza Nsanda. Ndenge moko na bapapa ava batika biso bavanaga 5 mois nde bakangaki makambo nyonso oyo toza kosala lelo mpe oyo tozali komona lelo bango bayebaki oyo koya liboso na yango batikaki programme nene oyo tozali kosalela. Kolo Yesu le amonaka liboso makambo yango na tango ayaki na mokili bayekoli batunaka ye koro makambo toyoki kozala na tango nini. Kolo Yesu alobi tango na biso te kasi na ekeke ya mine kozala ya suka. Elelo tokoti na programme na tango na biso tozali ya lelo pamba te biso tozalaki kokanisa eza na mosika me nzoka ezali pene na makambo oyo ntango papa Mfuma alobaka na 2000 ans changement ekozala makasi bandeli ya makambo elelo oyo soki totali 2000 yango ezalaki ndenge nini kino lelo oyo toza na kati ya programme monene nini ezali kolukama bamosusu balobi fin du monde mais exemple bazwaki na nkolo ndenge mama zana mukumba pasi 9 mois soki akitisi mukumba na ye pasi esili nango periode yango oyo pasi metango ekosila pasi esili tu nyonso komi na esengo me eyebani mbula te eyebani mokolo te eyebani sanza te. Peut-être que je ne vais pas vous dire, ça va. Vous voyez mon collègue aussi là? Oh, déguisé. Ngaïté. Et puis, va te laisser. C'est. Bah, c'est bon, le coin. Et on va tout ça la makasi balobi ezali fin du monde te kasi toyebaka ete changement ekozala parce que changement ekozala bango balobi soki tolongi esengo ya ndenge wana surtout papa Kulutu alobaki nini minoko na biso ekosala nini
nani akotonga yango monoko soki epasuki okoka koloba lisusu te ekomi lokola kapo ya kaminu efungwami kasi papa alobi ekopasuka lasi ke kembo ezali me tokosala ndenge nini mpo tokoma wana tolanda kaka oyo baza kotinda biso te tokokoma na esika wana ye mpe alobi bolingo mibeko na nini sika mardi eza mokolo na biso soki tosilisi kosolola toti basani mbongo wana nde ekotaka na misala ya bilanga mpe kobokola surtout likambo ya nzundu tofungoli wana bato fo bakende oyo ezangeli biso tokosombaka biloko ya kolia tokosombaka makambo nyonso tokosombaka biso moko tozali kotonga lingomba ya tata molimo santo soki batindi biso oyo tosali ndenge tozosala ete tolandaki liboso bisika bilembo ezali kobanda na nkamba na Kinshasa te kuna na likolo te Lubumbashi makambo ya tata Simoki Mbangu asalaki na mokili makamsi toyebi ndenge tokendaka na Lutendele ndenge tokendaka na Tadi Pango sika kolo Yesu apesaka fungola kela voilà lolemo kolongo ekobima kamo mpe esilinien tozali kokende awa apres tokoti na makambo oyo ezali baconférence esili révision ya procès mama mwila mati na nkamba bango mitano bazali awa na nkamba ntango wana elobamaki ete soki bango nyonso bakoti na Yerusalemi banzela nyonso efungwami kambo oyo tozali kozela ya mbanza ngungu le 3 octobre esi esalami lelo soki tolobi kulumbimbi kave na tadiko ana ntando atadi yaniko dilende seboye yango toza kolanda ndenge topanzanaka ndenge mpe tozali kozonga elakisi ete mutu na mutu akoyeba esika ye awutaka toyebike biso nyonso towutaka na Angola topanzani mokili mobimba moke toza koyeba ndenge nini tozongelaka bamosusu balobi nga naye kovana nga na ngombe Kinsuka me utaka wapi ntango oyo kozwa mabele ya ngombe Kinsuka ayebika awutaki na Angola nzela eza molai me etikali moke totongaka nkendo lopona nini bapaya surtout banani jodi amulele kunkula beno bempasidena yango mama Mikala alobi soki namoni kaka bato wana nga nakenanga me liboso azalaki kosenga liwa epai ya papa Mfumalongo papa Mfumalongo alobi na ye yo ozosenga nga liwa kambo nini boyokanaki na tata makambo alobaki na yo si osali yango pardon papa limisa ngai yango aomelaki ntango mpe amoni makambo wana Amerika ke kotala tata ayebisaki biso soki makambo na ngai ekomi pembeni ntango akokisi nyonso ye wana alobi nga nakena ntango ekoki
tozali kosala ezali kama monene po mutu na mutu akoyeba ye autaka wapi mabele na ye ezali wapi okodisikite kutu te yo kolo mabele soko omoni ke mutu wana ye atuni yo loba kaka wi toyebi likambo wana po bango bayebi nyonso bateki bango bakei kasi oyo toza kosala na afrike bango mpe yango basalela soki baliaka pilipili bango amatere biso tobosana me bango makasi na bapilipili biloko nyonso toliaka na afrike bango basalelaka yango po bakoko na bango baza koyebisa bango tikali moke yango biso tozosala makasi na lingomba na biso po ete makambo nyonso emonana pasi ya moto moyindo esila amerika oyo ayaka awa alobi me nkamba eza na bangomba ebele montane papa alobi kasi bino bato nde bakoya kokitisa yango bakobongisa bokendaki mpona koyekola ntango bokozonga oya kosala misala awa kendaki mpona koyekola baya me baya te kio bakuiza kuna mpe bamwanganane ekodiaka bavanda bankaka pamba te ya mingi biso nde tosalaka bango soki apare ete pioche banaka baka yo moko madwabwaka nalobi nini bozoseka nini lobaka boyoki te mingi bayoki te tika eleka kaka ndenge wana eyani mabuba mwana soleka sola ata nzuru bula zokungwela kontu tini ni kwani mpe me biso tomesana na soki mutu mwindu nzoto na ye eyebi kosupporte eba nzoto mosusu oyekana na ngon na yango oyo ezokosala eza bowumbu te biso moko toza kobongisa nzela na biso po tokóma na esika wana yango papa alobaki totonga kaka yelusalemi mansoma kobimela na yelusalemi na yango batata bamama bajeune tomipesa na mosala oyo bapesi biso oyo etikali papa mbeza koloba nsima nde tokokangisa tosilisi na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Merci papa. Ezali esengo mingi pamba te ndenge papa mfumalongo banda koloba ntango nyonso ete esika nyonso bango bazalaki kokende babanda kokende bango moko te bambuta il faut bazala po likambo nyonso témoin il faut azala lelo eza esengo mingi ya komona ete osengi biso makambo ya 5 mois ya solo biso tozalaki kasi lelo mpe naza komona lokola semaine passée papa ntula azalaki awa apesaki biso oyo ezalaki na 5 mois mpe lelo tomoni papa Tukemboso azali wana papa Bobe mpe azali wana nde esengo na biso mingi ndenge papa aza kolobela makambo oyo ya kulumbimbi ya solo ndenge bapapa baki kofanda awa na 5 mois bokoti na bango ezalaki na le 24 décembre
1988 ndenge accident esalamaki na bana jeteki mais ezalaki bolingo ya tata Nzambe ezalaki nde plan na ye. Tango papa aye kobimisa makambo oyo etali ba place historique, papa Mfuma Long papa dangenda kuntima alobi ete soki nabimisi likambo oyo ezali na tina po banda lingomba ebimaki na libanda, leta apesaki nzela mpona kobondela basekre mingi oyo ezali ete na kati na lingomba to na kati ya nkamba ezalaki comme secret da moya to bimisango ezali te. Kasi lelo oyo soki to bimisi likambo oyo ezali na tina eke tata apesi nzela po ete to bimisa basekre ya mboka oyo. Ndenge alobelaki ete ndenge nini bango babimaka na Mbanza Congo, donc na Kulumbimbi, likambo nini yango ememaka bango bana na Kulumbimbi. Mama Mwilu aye kobotama na Kingombe, to famille ya Mama Mwilu eye kobotama na Kingombe, ndenge nini balongwaki na Kingombe baye kokota awa na Nkamba. Asunilaki likambo wana mingi na batu ya Nkamba, to biso batu ya Nkamba pe na ba famille toza na kati na Nkamba. Aye kozwa exemple alobi ete na mikolo koya bokomona ndenge mokili ekoningana, bamai nyonso ekokauka, pasi ekozala. Mais na pasi wana ekoya aye kozwa exemple ya ngolo. Ngolo soki baza kopepa mai tokanisa ndenge nini ngolo ato na kati na mai baza kopepa mai ekomi moke, botala ngolo ndenge nini akolandaka mai pa eza kokende. Na tango mpe bakopepaka mai nyonso ekokomaka salite, okumeka mvunzu ye mvunzu. Salite wana mingi bambisi kokufaka, kasi malgré azomona liwa kasi akolanda kaka mwa mai moke wana azokolanda yango. Yango papa Mfuma Long papa dangenda kuntima alobelaka kuna Kingombe te bokomona na mikolo ekoya tango mokili ekoningana bakolanda mvunzu wana, bakolanda a partir ya Mbanza Congo na Kulumbimbi, balandi esika oyo peuple wana libota wana ya bilaka nzela o bakendelaki balandaki. Ndenge papa lobeli yango Mbanza Congo bayi kobotama na Kingombe keti bilumbi ko basalari basavundilana bayokele Munkamba. Esika wana papa Mfuma Longo ayi kobimisa mwa secret ya kolobete koko moko abande ko yana Nkamba kotala bango pena bozongi na ye abande kozwa papa Mfuma Longo azongi na ye muketi nzela wana balandaki. Esika wana papa Mfuma Longo alobelaki ete bakena kokoma tina Kulumbimbi, koko wana lobaki na ye kombo, donc kombo na ye laki Tata Lunama. Donc histoire na ndenge papa Mfuma Longo papa dangenda abandaki ko yebisa biso. Alobi bana bozwa yango na liseki te, bozwa yango na liseki te, ete ndenge naza koloba ete bakolanda
mvunzu wana pushere ya mai wana bakolanda yango kino esika wana bakozwila kinya. Donc kinya wana bakozwila yango wapi? Awa na Nkamba. Donc bakolanda soki mokili ninga ntango ekoningana mvunzu wana ntango ekosala mokili mobimba bakolanda kaka bakolanda ti bakoya kokoma na Nkamba kodusola esika wana pe papa Mfumalongo papa dangenda kuntima ekolobete na tango nyonso papa Mfumambanza bandaki kolobelete mokili mobimba mai ekauki kasi mai moko kaka itikali me mai wana bato bamonaka ngo nkele balingaka komela ngo te. Papa Mfumambanza abanda kolobela ngo mingi faki oye mai nini wana tunungu tunungu eza wapi? Ebanda wapi? Na yanda eko kusuka wapi? Na ndimba nkenge. Papa bakenda kufanda na ndimba nkenge. Tunungu ebandi na yanda ti na ndimba nkenge. Wala papa Mfumalongo badangenda kuntima alobieke mbuta kanganya koloba tango nyonso ete omela kama ya tunungu te sikoyo mokili mobimba mai ekauki etikali kaka ya tunungu okomela to komela te eza lisese. Papa Mfumalongo alobiete mvunzu wana ekobana na Mbanza Kongo ikuna yendi malembe kingombe le Munkamba le yanchikidi motunungu ale te kuna ndimba nkenge mpyoka apesina fleuve ake kopesa na océan na tango wana bana na ngai naza koyebisa bino ete bochango na mutu bo neglijango te wana papa Mfumalongo papa dangenda kuntima bo simba malamu lisese oyo mvunzu ngolo akolanda tikino place akozila kinya azwi alobiete soki bokomona ngai lelo oyo nakotikaka papa mukula te papa peke papa mpaku nakotikaka bango te papa ekiema nakotikaka bango te nakolakisaka bango bisika nyonso oyo pona nini na mikoleko ya bongo bokoyeba tina po oyo bazali nde barepresentant na ngai na tango wana soki ekwei bango nde barepresentant bakolakisa te bino bana tala nzela oyo bapapa balakisaki biso na pona Mbanza Kongo azwaka papa wa nani ekende bino nde bokolakisa nzela oyo toza kolakisa bino te epemolo ezali esika nini me bochaka na mutu ete na mikoleko ya mokili mobimba ekokauka mai ekokauka kaka moko ekotikala ya tunungu na ebite o batambolaka babuta pepe baba Mbenza soki tunungu mususu ezali ya mai apart o ya muke ezali awa Vagenouille. Oui. Parfois tunungu mususu ezali. Je mona na kamingi mona na Angola tunungu ezali na Brazzaville tunungu ezali. Kunkamba kwa nikake? Papa Mfumalongo ayeko lobete ndenge saliboyi itinéraire oyo toza kolakisa bino kino bato oyo bazwaki eloko na biso wana bakoya kozongisela biso yango tango Papa Mfumalongo abimisi makambo nyonso wana oyo babandaki kobomba eloko yango basunsu mokini bayoki tata oyo nzoka nde ayebaka naike eloko yango ezali ndenge toza koloba boye makambo eza kokende mokili mobimba
papa Mfumalongo azali awa ndenge bazalaki awa na 5 mois likambo alobi na pokwa na ba 18h ese komi na poto mina tango na ba telefone ezalaki te kaka foni oyo akopesa message na foni akoyebana metango wana to bana ko kanisa ndenge nini ba message yango ebaneke komela na poto oyo babandaki kosimba eloko wana tango bayoki ndenge wana balobi il faut tokende koinvite ye moko aya korekipere eloko na ye biso nyonso tolandaka malamu tango papa Mfumalongo abandaki kotuna ete oyo babombaki eloko wana esali bango pasi posa na bango nakende kozwa me mpona nini bango moko bayi kozwa yango awa pa na biso baya kozongisela biso kaka ngai nakende kozwa papa Bobe eze insamune oyo papa Mfumalongo eloko oyo papa Simoki Mbongianga naza kolobela ete bazwaka eloko na biso kuna kulumbimbi basaki bongela tokende biso papa Bobe mwana mpe Molimo Santo na 1992 na le 2 janvier papa lakaki biso apesi testament na ye toliesaki ye tolatisaki bango ta mosusu papa kuluta kokenda ta mosusu ngai na kokende papa Kumambanza atrace ndenge bakendeli batiki biso siko feve ayi komona na mokolo nini tozalaki na le 17 mai 1992 na centre d'accueil ya Kasavubu toyambaka bapaya toyambaki mopaya moko un français Jacques Marion yazali toazalaki nganga nzambe ya église de l'unification oyo ya révérend Moon na Corée oyo église ekenda etambola sango na Amérique aye na centre tango bapesi maloba français mondele afukami liboso ya papa asengi nano bolimbisi ya mabe nyonso oyo basalaki na papa Simoki Mbambu na moto mwingi epuis ayebisi papa malamu okenda na Corée okenda kozwa eloko ya bino oyo koko Abraham atikaki kuna pamba te ezali ya bino papa malamu okenda kozwa eloko wana papa azwi mikro alobi kimangisme oye elobi oye boni nakenda kozwa eloko yango to nakenda kozwa yango te papa atali biso nye alobi asimbi nzoto ya loboko alobi me na nzoto oyo kilo eske nakenda to nakenda te kenda zoka nde tozosinyike papa akufa papa alobi bo likambo te ezalaki mokolo wana programme etangamaki mpona bolimbisi ya lisumu ya koko na biso Adam et Ève au circulaire esalemaki. Alors na le 18 juin 1992 papa elingi azwi avion dina Brazzaville pamba te état de santé na ye permetaki lisumu te abaka na bato. Donc ezalaki 31 jours après demande de Jacques Marion. Dans le 19 juin 1992, papa azwi avion à Suissaire, l'aéroport de Miami à Brazzaville, pour aller à Genève. Il y a déjà 32 jours. Nous avons un chiffre pour comparer. 32 jours depuis le 17 mai. Le 20 juin, l'avion est commis à Genève. Après 33 jours, dans le 8 juillet 1992, papa Tiki Biso, si ma kosala 18 jours, na Genève, na l'hôpital, il y a en 1918. Alors, Mokola Koufaki, Banda Mokolo Oyo, Nanganzam Yango Jacques Marie, Kosenga Papa, Kendakona,
il y a 51 jours. Il dit que le banini m'a composé la bilan. Ngai, dans le 12 juin 1991, papa mfuma mbanza atindi ngai papa mfuma longo na Kinshasa. Tango atindi ngai na komi ayebisi ngai mbenza kaka likambo na yebisi yo oyo papa mfuma mbanza atindi yo awa oya koyeba mukolo na ko voyager peut-être nakende na Suisse mais na kokende na nzela ya Brazzaville mukolo soki ekokani nde na ko yebisa yo peut-être informer papa donc par phonie kasi eloko moko naza ko regretter nakei ntango na kozonga na kosala kaka 3 jours na Kinshasa 2 jours 3e jour nalekani na nkamba nake kofanda lebela na nkamba kasi eloko naza ko regretter ndako na nga nano etongami te papa me ndako na yo eza kuna na nkamba kuna na ndako monkoto papa mfuma longa yebisi ndako wana te ngai ndako na nga mosusu nde esika ya kolakisa ngai plan place 4 maisons etongami na espace nyonso etikali nde esika wana nde alakisaki soki papa mokonzi abule papa Simoki Mbongo ngani asalisi bandako mine wana po ezalaki plan ya ye papa mfuma longo papa dangenda kontima alobi ete esika nga na kozala na bambuta nanga nyonso pembeni. Alors naye kosala marche arrière naye kokanisa makambo nyonso ndenge ezalaki na 5 mois ndenge papa mfuma longo abandaki makambo ya soirée pe makambo ya bisika oyo papa Simoki Mbongo asalaki makambo sina ye papa mfuma longo alobi ete awa soirée bandi carte d'Afrique emonani sikoyo nde histoire ya église Kimbangisa nde ebandi nayebi te papa tokemboso soki okokozala na mémoire pe na likambo wana ndenge tobandaki na papa mfuma longo po makambo nyonso batemoin bakozangaka te ntango wana nga kutu na 88 wana a partir ya 83 papa mfuma mbanza abandi kotinda ngai na manianga po ete tokende koluka moyen ndenge nini tokoki kozwa po ete tosala participation na botongi Yelusalemi apesi nga bamusicien ndoka papa Mansweki basirve papa Rambo toke na manianga kuna nde bakendaki kopesa biso zamba ya nthando ya Kongo tango mardi nayoki na historique ya papa Ntula ake kolomba lisusu ete banowe bakendaki kofanda lisusu na nthando ya Kongo komba zamba nthando ya Kongo do makambo ngo ibandikala kasi tangu tokomi na nthando ya Kongo kuna toza kosala musala nini koluka or na kosala étude ya banjete oyo eza kuna ndenge nini tokoko exploiter yango banda na 1983 tobandaka musala wana sikoyo na 88 donc avant accident na tango wana baba mfuma longo balobi ete non yo baba mbendo soko uzoko réussir te ozako zwa bato bayibi penza musala yango malamu te esika wana nde na Lubumbashi batindilaka biso papa Kayombo papa Simeo bayaka baye awa tokena bango kuna moye te
tango accident salami na 88 wana nde papa Fumalonga epsinga kende koza bana wana tango toye nde papa Fumalonga iko biso secret ya kolobete boza koyoka pasi na koza biloko wana donc ba or ba diama or ke na tango ba Noé ba Abraham biloko wana ezalaki na bango très facile na kozwa ezalaki ya kolokota ezalaki ya sema belete kasi tango Noé nzaza Noé tango ezindaka na mai nde esika wana nde biloko nyonso ezalaki na likolo ekoti na se ya mai te okansali kambo yango tozalaki na papa Mansueki esika moko tokendaki kotimola plus de 5 mètres na sa mabele tozo kobanga awa soki ebuleme esalami toke na sa mabele toke na sa mai toke komona njete moko bois noir moko kitoko na sa mabele mais njete oyo mais moye to mimango ezali te tango tolobi lisolo papa Fumalonga alobi tango wana delige esalamaki nde biloko nyonso ezalaki ya likolo ekotaki na se ya mabele et mardi passé tango nayi koyoka lisolo ya papa Ntula alobi ete na nthando ya Kongo bayi kofanda nga bya savo maboma omantama wamekuna landi sima wonsono bakuna malandi sima wonsono nthando ya Kongo wana pande kuna biso bamanianga bapesa zamba wana papa pepe kujabule pia akende kofanda susukuna pendant 1 mois papa Simoki Mbambe kana kofanda kuna na 1986 c'est na bosanité ti te ko bimona na ntando ya Kongo na 1989 wana tango accident bana jeteki salami kasi tikino lelo yo mabele wana ezali bakolo mabele ndenge bapesaka mabele wana ezali plus de 12 km. Dès que nous avons musicien, papa Mansueki, na ba mususu papa Rambo ba yebizamba wana. Na yeme papa Simoki Mbambe ngani ayebizamba wana papa Nsumbu ba yebizamba wana. Papa tukemboso. Yebisa biso likambo ya début ya soirée. Secret. Soirée de Baleka on a le 11 janvier. Papa lui alamde to banda soirée to récupérer batu ngai ngola zakina foni papa tekinga na foni kuna mpote ba message yo kudima kana kakangama to yo kuta na libanda eko kene directement na moto batule tesa la même carte wa tesa la carte malade il faut d'abord comme pana Yesu albi non ko yesa moto ante atandenge nini bamusuba makiawa tokozonga kisasa tokokuta o mutu entela zakina familia sabu kwa kibeto pesa ki message kubandiko kama ba message pesa makiawa papa za kombo yake message bana directement alors maintenant ngala zakina ngata foni tango ayena foni mutabenga ki tataonzungasa bamona tadapa amona ite balam de baya or que papa tiaki bana Kinshasa po bamba kengela mboko na Kinshasa tango a problème dunia batwaldi amuta subakna Kinshasa bakena ngama ino lugo fandika na Kinshasa wasio kuzawa ndugu alors bayaki mbao na foni kwa kubenga papa kipsuto ndio na biso papa ndite dino shotikala sentinelle ya mboko parce que mboka ekotika ndenge wana te biso tobima simanango ya le bon to banda soirée ngabi papa to tobola ki maboko to nyati cruise to bandi retraite siko okomi sur la soirée wana seze logo nini papa lo binanga te oyo to bandi soirée ezali lokola la pêcheur okena na kati ya mai sikoyo kuzoto babisi yango il faut utiliser filet yango sur to boîte nde to récupérer batakata na oyo babisi wana sana kati ya mai
soki filet oyo toza kobwaka sikoyo ezali filet ya récupération moto nyonso oyo akondima te asimba filet ndenge aza kotiola tobendi ye oyo akolinga kosimba filet te atioli na ye wana kozala so faute na biso te ezali dernière chance toza kopesa na moto nyonso mpo te akwa kobika nalobi parce que ngai banda kobangisa ngai ndenge nini tobandaki liboso na kotombola maboko totamboli bamboka ebelebele etoye tobandi retraite tosali ba 3 jours ya sacrifice sikoyo tokota so na kati ya soirée papa lobe komonaka likambo yango sikoyo soirée ntango yango ebandi tobandi soirée nsima na yango papa aza kopesa matei na ndako nzambe soki babimi ale bajour elandi albi te il faut mpe tosala réunion ezalaki na ancien tribune esika ya nani nakoloba esika ngonga ezali pardon esika ndako ezalaki tribune akala boyebi yango toyangani kuna papa albi non il faut totala likambo ya nani ya saint esprit molimo mosantu nde tobandi asali commission wana ezalaki lokola délégation surtout ezalaki azalaki 600 personnes tobandi sikoyo kotala likambo ya molimo santu ye azali nani babena mpe bayaki après mais azomisaki bango alobaki makambo tozali kosala ezali mpona koluka monene ya molimo mosantu tofandaki na kati bakabolaki bakomission wana bakabolaki ezalaki mpona koyekola ndenge nini bambeba oyo tosalaki bango bakomission oyo ezalaki ya bambeba totalaki bambeba nini oyo biso bakongolais oyo tosali uta indépendance esalami mbeba nini oyo tosalaki bapapa na bambeba wana torelevaki makambo mosusu ezalaki ndenge tokendeki na Brazzaville ezalaki anniversaire ya papa Fumalongo alors bapapa bango misato tokendeki na bambele ya kozonga tomati na vedete yango etioli alors nzoni basalaki mwa ku moko mpo te bango bapapa nyonso misato likoa tozalaki na bamama na bango misato na biso ndambo ya délégation tozalaki totiola comme ça mbala moko lingo likamba mpe ya église kebangisi besili mbala moko ntango todemare na nzela tokomi toyokaka motere bloqué masusu ezotambola subien te ale bademare bazokoka kodemare yango te tobali kotiola tozokende kote ya shiti wana ezali papa moko tozalaki na kati papa ifuzala malonga ezalaki protocole nazalaki mpe nani batelier ya masuwa ndeye mutu atuna kutusu banani bakonzi na ye te akotikala masuwa likoyo azalaki na ngambo mosusu directement aye korécupere biso tomikomelaki mosika toza kotiola ti nani baye kozwa biso papa asilikaki makasi biso tokanisaki ezalaki nango pane nzongo ezalaki makanisi bazalaki nango po te papa na bandeko na ye biso sona biso tozalaki na délégation yango tokufa arécupere biso ti tokobima na libanda bongo wana ezalaki bambeba oyo na epengle kaka nani leye bambeba oyo ezalaki na kati sikoyo totiaki mpe bamakambo ezalaki ke fo totala ndenge lingomba eza kotambola donc finalement ntango tosala mosala yango ezalaki ifale totia makambo wana nani kobimisa koluka bonene ya molimo mosantu nde ntango tosali yango na commission wana ezalaki okokobima na papier te motu mpe akokota na kati te donc ezalaki secret sikoyo papa alobi bon mikando efupaka tosala yango na Kinshasa mais nani akende kosala yango abengi papa mambo oyo azali nani akomasi président général ya basurveillant ye mutu azwaki yango avec instruction akende kosalisa mikanda mais ye loko azalaki na commission te
akoko tanga mikanda wana te no akamika basalisa mikanda na imprimerie sur la salle sili bazia ba bambale yango ayena ngo bati carton ayena yango nde tangu ya yakina yango akena Kinshasa ayeko zoma nango basali mikanda yonso sikoyo papa interdire ke batu mususu akoko tanga mikanda wana te tokobomba yango ti kino tangu ya baso koki tata suge enani tangu tata kozala nde bakosenga bamikanda wana mpo basala yango badekuvri makambo eza na kati tangu epe ekomaki wana ezalaki debi ya soirée bamate ya soirée ebandaki kopesama wana chaque 16 heures papa akoteya ye moko so akoti na kati badesine mbuta moko akawati bible alandi koteya papa apesi commentaire kaka bongo na bongo aza kosala soirée ya bambuta asali mpe soirée ya bajeune akabolaki mikolo biso mpe bamisien bazalaki na mikolo na biso oyo papa azalaki koya kokotisa soirée ya bamisien akabolaki yango ndenge wana bongo ya alobi ezali filet ya récupération moto oyo azali ke soki otiki mabe na yo te teme ya monene tozali kosala na soirée ezalaki longola sapato c'est-à-dire que kolongola sapato oyo ya sapato tozalata na makolo te mais soki oza na badikelakela lukawa ya franc-maçonnerie ya rose croix ya marcaye ya magie mpe ya kindoki kamata mpwaka bamuta bakotaki na mausolée 5 fois 5 fois nde bakotaki na mausolée alors oyo ya mitano bapapa mokulu akazalaki papa mokulu alera atala te makambo oyo nana mona yango te ndenge niyo obandi kokawata biso komi na mayele mosusu lelo ekomaki mbala mitano papa mokulu alakimi ake kuna epa bato tobukela mabanga kobomba makuna ntango ya zombi papa alobi na yo naluki yo namoni yo te yabi te papa ngana nazomona yo clair te yabi yo makambo na wana otika te yabi bongo natika sikoyo ngalazaka mokonzi ya mboka sikoyo ezolobala ngai nakawata bilo wana po napesa mpe basaka na ngai sino te bato babalosaka na ngai papa alobi zoba pesa akopesa eloko biso eleki kitoko oyo oza kokikisa yabi te ngalazaka chef coutumier donc eloko wana yauri epesaka makasi papa alobi te ngai nakopesa oyo eleki longola zo longola sabato bino siko longola basabato ntango basali libondeli abengi bango sikoyo apres koteya nde akoti bambuta nyonso na kati na ndako nzambe na koti na ndako nzambe nde nani azopesa biso lete soirée bandi kosila alobi napesi bino mwinda napesi bino clairon okende kobeta clairon mwinda oyo ezali kolakisa ongalakisa yango esika nyonso bino bozokende mwinda clairon nde bapesi bino otambola nango mpo te bino bozali bateyi mwinda oyo elingi koloba nini lizaleli ya yo moto ndenge okende clairon beta mbungi na yo eyokana bipa nyonso bato bayeba opesa bango lumière oyo ekozwa awa ya mateya ya soirée pesango na baninga mpo te bakokobikisama bokokende bokosala makambo nyonso bato bakotubela bino bokende na babisika mosika ngai nakosi bino soirée awa me bino bokende kosala soirée na babisika nyonso bino bokende parce que baprovinciaux bazalaki bato ya Congo Brazza bazalaki batata Samba Paul bazalaki awa na batata wanani bao bakendeki na niveau ya Angola donc bato na bato tokendeki eto sisi soirée biso tokei nde makambo wana oyo na commission ezalaki oyo ya babiro basalaki ezalaki babiro de recherche boye mikanda na ndere yango eye tozongi na Kinshasa papa kende na Kinshasa ntango ekomaki ke alingi akende lokola
atikala ko créer bureau de recherche spirituelle na Kinshasa oyo etambusa makambo ya demande ya pardon bamikanda nyonso oyo tosalaki na ngamba awa tikala kotika ngai yango alobi oyo okopesa na tata soki asengi nde okopesa ya bongo depuis lero na nde misala ezali mikanda ekombamaki makambo nyonso eza kuna na kati ya kuluka ndenge nini bunene ya mulimo musantu ndeza kuna na kati mikanda wana yango tosalaki awa me papa ndeki te bato nyonso alobi ti lero ntango okoka soki ye moko tata akomisa mikanda yango donc ngai nazelaka mokolo oyo ye moko papa kolobaki bon sikoyo kaka seki ntango tosali conférence internationale efalela napesa nake na tuni atuni mpe yango te sinon mikanda wana ezali na mona lokola ye moko apesa mona nokonde te ifo kaka ezaa ye moko yamana papa maoyo tosalaka na perde mbano ezalaki yango Tata wa Isa, kama wako tele di tata. Papa nombe ya tata dia ndio. Boza simona tekanda. Simia kuka ndia. Wajenui. Donc, eza yesa makasi ko bomba ba vie ya boye. O baza ko bomba kanda. Oya tata mole musanto ya kinkulu. Merci tatuke msikivuki kwako. Nenge papa tukembo saloviete bamisusu baboyaki kotika oyi bakoko batikela kibango basako bakobiki la kawana kasi papa mfumalongo ayikoloba likambo chaka na 5 mois wana ndenge azosala batourne bake na nsona kinyenze bakomi na nsona kinyenze batata nyonso bamama basepeli papa ye batindiki bana mike bakende koyamba papa kasi bana nyonso batindikaki wana nzoka nde basalaki mayele ke batindi bandoki na bandoki baya komeka papa mfumalongo papa mfumalongo tango azwi likambo alobi me batata na bamama likambo nini bosali bana nyonso bo tindi awa baya koyamba ngai c'est plus de 200 enfants bango nyonso bandoki na bandoki bolingi nini nasala bango natumba bango kasi tata moko azalaki wana ayi kofukama ayi kosenga bolimisi ya solo nzambe bakomekaka ye tomeki me awa lokola omoni eloko ka tosengi longola bana wana mayele ya mabe tia oyo ayo ya tata molimo santo oyo ya malamu oyo ezali ete ekoki kosalisa bato ekoki kosalisa lingomba bayi kozwa lisese olongoli mbeli na mwana moke po ete kozokisa ye ozwi nzete ya moke po ete opesa mwana po mwana ayoka esengo na yango kosimba na maboko po esala ye pasi te lisese wana nde batata wana bamama ya nsona bazwaka na papa mfumalongo longola mayele oyo ya mabe na bana wana otia oyo yayo tata nzambe oyo kosala bolamu na bato pe na mokili mobimba papa alobi ete likambo ebosimba ngo malamu mokili mobimba ekolanda mvunzu wana ekolanda ti ekokoma na nkamba me bino bato ya nkamba na ntango wana bozala na bizaleli ya malamu soki baye kokuta biso na bizaleli ya mabe oyo ezali ya kofinga aye kozwa exemple
atelemi liboso ya temple awa atindaki bato bakende kosala misala na mbuki awa na mpanda. Bazokota na mutuka moko akoti na mutuka soki abosanaki eloko akiti akekozwa eloko wana azonga boye akuta na place na ye mutu mususu amati wana afandi wana. Mama wana ngaleli mama mususu wana. Mama wana alobi te minga na yebaki te utiaki ta sini moko teke eza place ya mutu te lobo da place na nga wana. Mama wana pe alobi mais eloko nini yango elakisi ke oyo eza place na ofandaki kamati na bango koswana wana. Papa fumalongo donc ezalaki na 4e poste awa baza komatela nde wana. Alobi mama toza bandimi mina malembe kaka okoloba ete oyo nde esika na nga nafandaki me nabosanaki eloko yango nde nakitaki sikoyo nazongi la place na ngai me oye na kongala nyonso wana pe ayuki yango olobi te me signe nini otikali kotya awa ke elakisa ete eza place na yo kofanda tala na kati na nkamba na yango tolakisa bizaleli ya malamu ntango wana bato wana bakolanda biso pete ekimeli mosusu ezali te kaka awa na nkamba. Mai ya tunungu eza kaka na nkamba. Yo olobi eke okomela mai ya tunungu te pamba te eza na mikrobe mingi sukali mingi me mokili mobimba mai nyonso ekauki etikali kaka ya tunungu. Okomela to komela te nyoka katuno na yango pona lelo papa na teleminani wana okomba tata mwana pe molimo santo. Amen. Tolani masha 5 mois. Papa Ndenza, papa Bobe, papa Tokemboso. Pour les Camerounais, c'est la témoin en haut. On est basé à la Kata Mouana. Il y a beaucoup de gens qui ont été tout négligés. Mais que tous allez avoir, tous en a souci penza. Na misala wa izali kusala na Yerusalemu. Esala noki to silisa. Bobe bote. Kasi na maboko tuzane lokote. Pasinde ya wana. Mena muke tuzali kokende. Nzambe pe azali koyeba, nzambe pe azali kotala. Tenge tozana souci. Mais toujours on a été tika musikate. Dans 5 ans, 10 ans, tu as vu que la technique est assez comme elle est, bateau va goûter Paris. Banda on sous ce zali kotonama. Namba union. Et moi, c'est trop cécile là. Bon, parce que je peux te combiner avec ce qu'on a fait. Faut que la maçoya, la bête à la brique, comme le mabanga, comme le casero, il y a aussi la passe. Si ma dette au bani kotonga. Banda kunizali ko umela kasi siku makambo ikomi pembeni na Nzambe akobongisela biso kaka po tozali sir na Nzambe na biso tege papa alobaki ke nake kozwa eloko wana filme wana tozanango soki toyebisi na papa John Mali lokoki bakoki kolakisa yango papa Nzambe na ya aza nango awa lokoki kotiela bango pamba te
ntango abraham aboti bana mibale bamapasa ye mokolo nde ntango aboti isaki nde abotamaki na eloko wana yango etamboli kuna na Europe mobimba eke etelemi wapi na Kore ya wana tata wana yake alobi toza na yango tobombaka yango siko papa mpe azali kotala biso mpona 5 mois bango balobaki boye soki bomoni ke toza lisusu te tokoki kokanga likambo. Alors bakendaki mpona kobongisa ntango waso ekoki ata bato wana bake kokanga nzela ekokangama lisusu te vitesse moko ya kosakana te soki freinage ezali moke mpona nini tozali kotonga Yerusalemi. Makambo ya mai wana papa Mbenza alobi eyebani kuna na mikili wana na barecherche na bango bayebi ke pasi koyela bango na likambo ya mai mpe na RDC pasi kozala mingi te mpona nini nkamba nde yapanzaka makambo nyonso eutaka nango awa mapamboli to nini soki balobi ke mboka etondi na lait na miel mboka nini mafuta nzoi na miliki kasi po toyeba likambo wana ezali pasi mikakatano mpe ezali ebele soki oke na Banza Congo kote soyo ezali Kwimba baza na mai moko babengaka Louise oyo aboti tata Simon Kimba komone nani mama Louise tegene makambo nyonso eza kokoka na boye yango soki toke na okoma na Kwimba na okoma na soyo po histoire makasi ezali kuna yango papa mfuma longo aza koloba ete soki nakomi kaka na Banza Congo nalia te Angola mobimba toyebi likambo wana kasi mpe Satana azali kuna makasi akokangama mpe akokangama te tokokangela ye wapi moto oyo toza nango emata kaka ekita te makambo na biso ya 2009 2010 2011 tokontinue moto wana ekontinue po bafilanga bisisi bina afili kaka toyoki moto na biso emata makasi ekita te alire oyo tozwi ekontinue po tokoma na esika wana tuna ya papa mfuma longo ezalaki ete moto mwindu auta wapi otango nyonso tobebisaka na biso kaka moto mwindu auta wapi me oyo azali koyeba ntina likambo alobi ngai nakotika te nakotala ntina suka na continue na mosala oyo bapesi ngai soki biso nyonso tozwi décision likambo ekoumela te po makambo mingi ekobenda bato teke papa Mbenza alobi likambo ya mai mboka na biso mai ezali te tozala lokola ata basalaka nini asalaka nini pardon
neige suge biti mayo tegara tongo na matiti asala honi yango ala nanga bisoto koka suka ka fo gobele j'étais qui azali bi azalité kotana nakati biso kanisa kete nzambe bosani biso boyebi nzembo wana nzokande tozali bato ya nani yebana na nzembo wana pamba te tozalaki na bato te tomwindu tolandi oyo ombenza pamba te na ekeke ya liboso tolongaka te ya mibale tolongaka te ya misato tolongi te ya mbalo tokolonga mpe tokolonga te ebongo nini eza kolakisa ke tokolonga engenda kosala nini ngana okoka te nini tata balakisaki bino papa mbenja pesa nzembo toyokana nzembo wana Yata, Bolingo na Yemo na yo kwete
tosala likambo ndenge balobi na biso nzembo mpe atei biso tosala makasi elelo oyo papa Lukembo alobi nga nabenga ye apesa bamikanda. C'est vrai oyo ezalaki na papa Sumbe naza yebisa bana babongisa yango baya kotikela nga yango oyo mpe ya papa Lukembo so ekoya awa me asi ekumeli mingi eza lokola brouillon tokobongisa yango bien na ntango wana nde tobanda kosalela yango batanga boye te yango tozotala nano ntango ezali ke tokobongisa makambo wana eza ebele eza ya mingi soki tosangisi nao papa Mbenza alobaka oyo nyonso abimisa akangango na mutu ordinateur na ya lingolo ye na mutu nyonso wana richesse na biso. Papa Bobe aza na makambo na ye, papa Lukembo aza na makambo na ye, papa Mbenza aza na makambo na ye, papa Sumbe mpe malgré akei me atikaki yango toza nango makambo nyonso ya 5 mois toza nango ntango ya Kongo nga nakendaki kuna me ntango bamusicien bakendaki kuna babeti miziki eyokani bampakasa bakimi imonanaka lisusu te soki oke kuna pakasa ezalaka lisusu te toke koluka or kuna tozokaka 6 grammes eke tala nkuta eludiri kala nzoka nde babombeli biso yango ntango nano ekoki te ata omonike biloko diama or nyonso ezali awa okoka moye ezali te okozwa te mpona nini ntango lelo soki diama or ebimi awa na nkambo nani akotikala so na mboka bato bakotikala bakozala na bamama mpe bakokota kaka misala ekokufaka te ekufi ya lingo wana kwanga soki omoni kwanga kosomela yango cher po diama ekotia batetela bazali awa mboka kosalaka diama ndenge nini cher ezalaka cher papa esika diama eza mingi donc biloko ya kolia ezalaka mwa cher cher ebongo kozokoluki nango na nkambo ebima ya sala mona mosi yango wana ezala nani kuna ekoya nsima mbongo kozala na mbongo na maboko me fufu ekimi bino kwanga ekimi bino nyonso na bapaya bayaka bakoliani nini loso te nini te mpona nini diama or tozela nano totonga nano ntango ekoya mutu na kimvwama na ye na ndako ayebi ndenge ya kobanda ogere kasi sikoyo nanu te osepeli bie osepeli te awa na nkamba ezangi te nkamba nde akabolaka mokili mobimba eza na libanga euta awa te na lutendele yango eke na tika pa eke mosika libanga kama nde mutu akabolaka donc mwa makambo eza ebele kasi ntango mpe eke mosika mokolo mosusu nde tokokontinue koyoka oyo etikali biso nyonso toza riche pauvre akozala te yango ozomona ke bitumba fo ezala mpona bato wana bakomi na makambo ya kitoko na ntango wana
ndenge tomonaka moto soki aza na moyen aza kotambola mbwa ati mpe na ye moto na liboso ya voiture mbwa atira na kiti tomona mpe tomonaka te alors ntango wana moto na voiture na ye na niao na mbwa kuna nasi voilà papa mumba aja ya oyo otungisa moninga akozala te naza nango yo mpe oza nango ye kuna mpe aza nango okotungisa moto te kasi ya propre ya mabe te donc makambo eza koya nango kaka me moyen na continue eza te dirigeant toke lokata loso tokei ngubo eza kuna tokei biloko tusu bazosala tokei mpona nini tozobongisa nzela nzambe aza kotala azoyeba bana baza kosala makambo natindi bango bazosala yango mais soki balobi boye yo boyi na yo retard te retard makia voilà bamosusu songi kokende te nkamba nini eza kuna boye na boye tika makambo mazali awa yo vanda na yo tutosala tosepeli mingi oyo toyoki tobongo mpe tosalela yango na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen.